empêchaki yo te empêchaki ovanda na bato wana ekoteli yo na chambre. C'est parce que akotisako déjà na chambre nde yango wana azoki courage wana bayoki soki kota na chambre. Et puis yo soko mesana na yo kokota na chambre na ye te okoza mpe na facilité wana ya kokota na chambre mpe te okosuka place bandeko nyonso bavanda histoire yake mai nini peut-être bando osala bacaprice na yo yake namela mai namela jus te namela nini te mapesanga mai oyo ekomaki na kati ya mai wana na yo nayebaki oyebi na ndenge oyaki kolala olamuki okuti ye na teni na ye ya chokola yo mpe na teni na yo ya chokola. Mbote na bino balandi ya Où allons-nous TV ndenge moko alobaka mwana muluba loketo pete pete mbisi ya aquarium talaka siko simba te. En tout cas toza toujours na Où allons-nous TV, vous s'abonnez massivement. Moi c'est Neuf Tendai Maya Baridi pour ne pas dire Maya Matalala, l'os du bonheur de quelqu'un. Na profité ko pesa mbote na batu o nyo surtout ba soutenir ngai na pesi mon vieux Didier Moutou mbote na esika azali les boursiers ton Chanvumbi, papa na Mélodie et à Esther Bonkassal, maman Marie Loukadi et Fa l'artiste noir Mbotenao et Sikozali. Tout ça toujours na analyse donc tout ça analyse par rapport à dossier à fâché pour ezolo bama ndenge ezolo bama mutino sotozo pesa idée na ndenge azo pesa la idée mais ndeka baloba ke mokonza mboka aliaka nyama ya litoi moko te. Donc, toujours à tous les deux côtés, toujours mes consoles, on peut ensemble na bino. Affaire ya fâché, toujours banda mingi na koto ya ndeko na biso ya mwasi, o asala msala moko na biso. En tout cas, kolanda lisolo na yo, eza mabete, hein, ndenge ozo expliquer, mais toujours mais qu'on peut ko décortiquer ce que tu avais dit na ba émission o nyoso toujours leka kosala. Olobi bien que obenga kié pona bosala émission ya elubu pona ba obayebi émission elubu te eza émission ya kolamba ba émission balambisaka ba star bobe obengie bosala programme ya émission elubu. Qu'est-ce que eloko nini e empêchaki yo bozwa programme wana na téléphone po bokomanaka sur WhatsApp? Eloko nini e empêchaki yo osala ngo sur WhatsApp? Ozwa ki temps ya kobenga ye na téléphone pour na yebise ke naza na nzela na zoya. Elo ni empêcher ki mbongo ya crédit wana. Soki ozaki na mega te. Elo ni empêcher ki mbongo oyo benga ki na crédit wana. To ya transport ya kobima kasavu buti okoma ngiringiri. Otsango mega. D'habitude to pesa na ka programme ya émission na mutu par téléphone to kendo pesa nango sur place te. À moins que ça la mutu mo bokuta na kakuta na nae. Bokuta na bino ba mamusu soko kende oke okuta na mutu neti na yebiki na kuta na mingi na la Spartacus na ke na kuta na koso na téléphone na ta émission mona sa na yo mais le quoi le na poko to okuta na zaka to sa l'émission wana oye okomi wana to te programme en journée le beza mutu bokuta na mais ce za mutu bokuta na bosane émission juste une fois quand on ba ki bosane émission juste une fois et après son numéro à partir pour deux fois to pesa na ba numéro pour ba obité au pesa numéro pour otinde la mutu lien à partager tango yo moni que o pesa na kina mutu numéro na pour bosuka kina na WhatsApp te tu t'es déplacé si nanda kunae ero komi nanda kunae ozolo ba bien que okutaki batu bavanda kiwana batu oyo yo oyebi potango otanga ba kombo to ki otanga ba kombo tango otanga ba kombo elingo la seke oyebi batu wana bien oyebi batu wana ba kombo na bango pona no vanda na batu wana te baza batu baleka na télévision ndenge moko na yo mais batinzi okota na chambre eloko nini mais et empêcher kiote et empêcher que ovanda na batu wana et kote no na chambre c'est parce que à côté ça ko déjà na chambre nde yango wana zoki courage wana ko biso ke kota na chambre au côté qui na chambre facilement pour mesana déjà ko kota na chambre pour mutu oyo o mesana na mutu te mutu okota na chambre na facilement te akoki ko zwa courage wana ko biso te na miso batu kota na chambre et puis yo soko mesana na ko kota na chambre na été o zabe na facilité wana ya kota na chambre pété okosuka place bandeko nyonso bavandaki pona la seke bozaki na relation mususu or makambo ya émission yango wana atika ki ba obaza baninga na libanda po yo okokuta déjà bana basi mususu bazalaki wana avant
eloni empêchaki atiela ba o wana pe biloko oyo olobiki atielaki yo po bon mpe baza basi encore bate espace exactement ça kota na chambre azwi pa tieli pa sali yango eloko moko te empêchaki mais tellement que bomesanaki yango akotisaki yo kuna na chambre histoire ya ke mai nini peut-être bando sa ba caprice na yo ya ke namela mai namela jute namela nini te mapesanga mai oyo komaki na kati ya mai wana na yo na ye bato boyebi na ndenge oyaki kolala olamuki okutie na teni na ye ya chocolat yo pe na teni na yo ya chocolat mais heure abandaki kosengo pardon mutu o ba violer olamuki ayebi so bien ke na violer o na salaka na nga yango soki no ba violer oza na kanda moko boye eza kanda ezala mutu aluka yango te mutu amoni nzoto na yo sans accord na yo oza na eloko mosusu donc normalement soki ba violer yo tozwa nano tozana ko violer te moi mobali mo bolingaka te alinga ko dérange ko molimo oyebi nde mwasi normal oyebi nde pe akanda epesa na kanda so linga mobali mo boye te siko azo déranger molimo na yo epi akanda makasi yo siko ozo linga fâché te mais alongoli yo bilamba asali yo efala sala asilisi epi okanda te abandi kosengo pardon ona sala ka bongo tant api déjà sala ka bongo comprendre que muto c'est un lâche a kizenga liboma aza mbo aza nyama lokwa sala ona batunia social nanga fona na ganga makasi fona dénoncer mutu oyo po atika asala ngo lisute mais yo asengi yo pardon olati bilamba kimia et puis tango ya bande ko violer wana bazaki libanda te baye que c'est sûr batona bayebi déjà que bozalaka yango na basala ki réaction moko te boboy kolanda bino na chambre bayebi que bozalaka okote na chambre facilement na place on penza faute na yo nyoso te ngeleka par téléphone et loko ko salaka yango wana osel ne programme par téléphone et puis okena cameraman na yo ko tambola yo moko te donc asilisi olati bilamba asengi yo pardon bina salaka na nga yango muto yebi so salaka yango okolimbise pourquoi kondengo bomba ki wana occuper osala na mutu mususu ozwi nzoto na obimi okepa grande sœur na yo atunyo eloko nini muto ba violer azala yete po ebando lekela yo olukaka ko bisa mutu po se défouler ezo ndire ba biso basalio elo mo basalio on dirait te basalio elo mo boye o tika ko ndima te ko na vie na yo ba violer yo ba droguer yo et puis ba violer yo grande sœur na yo aza camarade te mais grande sœur na yo okomi atunyo problème ezali olobi eloko te obomba ki yango pourquoi donc ça prouve que yo moko na kati no déjà bando linga nani fâché donc na kati na ndenge okendaki wana projet no donc banda déjà ko lota ke ozala na ye soit déjà bozalaka OK batunyo problème eza problème te et après moi nde oyo ko benga fâché oyo yebise ke ozana zemi oyo ko bimisa likambo zemi nana message moko ona olakisa parce que on a message oyo komela fâché dans sûr que bozwela ngango boko tsela ngango na nini yango yo ba message et puis na otanga pe ba message yango pour mona voilà, c'est la fille qui écrit a commis Yakalo bonjour, je tiens vraiment à te voir aujourd'hui, j'ai émission à 10h. Après je te relance s'il te plaît, réponds à mes appels. Il n'y a pas un problème à craindre, je t'assure. Asali, moi que c'est ka, moi tu es spécialiste dans la biloko. Moi que c'est ka, oh ya bolingo. Oh, WhatsApp ça nyonso, soit tu ko seka ya pamba, ati ba rouge wana te. C'est que ça ko seka normal ya entre amis. Mais soit tu ko seka te ba rouge wana ya matama. Bon mona. Attends on peut 3 hein. Ko seka na ya matama, ni za ko seka ya bolingo ya ozana affection ya muna mutu moko boy. Ya ko mele j'ai pas peur. Bonjour. Après comme sousou. Bonjour, OK. Tu dis quoi? Ya komi. Là on se voit le soir vers 18h. Dis-moi, tu as quoi comme problème? Ozana zemi.
donc atuni so oza na zemi awa tozoluka